Attention, ngai nautaki kozala na Teresa. Ozalaki na ye? Nayali na ye butu mobimba. Mais pourquoi Teresa Ibike azoluba na ngai, azoluba na ngai, papa. Pendant la journée, moi aussi j'étais. Ah. Ezalaki na ye na Alekitila. Yo tozosonga makambo na biso. Ekitila. Opanza biso, biso tu. Azomona ye, parce que ntango tozalaka na ye boye, azomona mbala moko ya Esika tokendaka mbala petit, faut o atteindre troisième âge, eza lelo te. Yo mingimingi kolandaka makambo na biso te, parce Yo landaka makambo ya Bedesu. Voilà. Luza bateinture ndenge moko, bamandefu ya ndenge moko. Babedesu azali mibale. Nga na petit na bino, bino nde boforme nga te. Yo so eloko ezoboma. Yo eloko ezoboma yo, passeport, eza na passeport congolais. Ezalaki na ye, mais ntango na libéré, j'ai proposé quelque chose à elle, atindela biso bana. Bana bazali kitoko. Bonne idée, puisque omoni bana ya Therese azali mokolo, kimokolo na ye eza komonana kati na nzoto mobimba, azomonana. Ezomonana azali mokolo. Vomi bana moko bakoki kofaire rajeunir, surtout alobaki. Médecin ndenge alobaki te, mokolo tokendaka l'hôpital, alobi ke soki ozobima na mwana moke, yo kokoma na makila ya bana. Kasi ngai na Denis Lesi toza lokola ndenge moko te. Denis Lesi. Pasteur. Pasteur Denis Lesi. Nani, docteur ayebisa biso épée de vin. Épée de vin, mais yo oza kotela te. Épée de vin, épée de Épée de vin. Vin, ah. Épée de vin wana, mais 40%, 75% épée de vin. Ya kwiti, mais yo ozomela batiaka bakati. Sikoyo azokima, eloko wana eza nini? Okomona azokimaka ngoi, azokimaka casquette, azokimaka muzinga, mais un peu de vin, 75%. Oyo namelaka basaka te, mais un peu de vin. Ngai na Denis, docteur mutu aconseille biso. Un peu de vin. Un peu de vin, ngai na ya Denis. Nasepelaka na Denis Lesi. Oh, il est courageux. Nasepelaka na ye, azali pena mobali. Azali moto oyo azalaka pena bavision moko, c'est vrai. Puis toi, viens. Ouais, Teresia. Bon, fidisa bana baya kokuta biso na Pigma. Fidisa bana sikoyo baya kokuta biso na Pigma. Ha? Baya na Pigma wana. Yebisa bango boyi balata bien, parce que ta mosusu bakozonga kaka lobi. Envoie les enfants. J'ai appelé. Bongo nini? Ate petit oyo toza petit moko tozalaki ntango tozalaki. Abenga nanu te, tobengi bana ya Teresa baya. Oyebisi Teresa? Nayebisi Teresa, tinda bana, tokende Pigima, tokende Pigima. Yo. Kota, kota, kota kuna. Kota, kota. Kota tala keti nyati. Je me demande, hein? Mosala bamaçon oyo eza nini? Babrique oyo nazomona yango eza incomplet. Maso soki ayei, mbongo akolia ya jui, mbongo alei. Nazwa. Asombeli bango dani. Maso okomona abeti boro boye te te te, alembi, akosala mosala ndenge nini? Donc maçon ozolia. Moi, maçon. Écoute, écoute, Oh, monsieur, bon, biloko. monsieur, je cherche mon argent, ok? Naza jeune lokola yo. Natambolaka, naluki mbongo na ye, naotongela ndako, eza mpona papa na maman. Ne crois pas que c'est pour toi. Ah, Naosala ngo mpona papa na maman. Ni mpona yo, ni mpona ya paki. Donc alors que nalingi babêtise te. À dater d'aujourd'hui, mbongo ya bamaçon, mama nano opesa pa na yo. Gogan, suprême kosimba sumo ya maçon te. Mpo omoni na opesi paki, aya koya abotoli paki, ngai nakosimba mbongo yango, mpo ngai naza auto brande, ngai maseki wana nalingaka te. Bamaçon mpe babrique nazomona, babrique oyo nga na bai te, baezwa kuna. Oyo yango te. Baboyi sikoyo yo. Oyo brique oyo eza idéal. Te te. Eza idéal boye, asombaki ya jalo. Baboyi mpe yo ti. Accompagné pendant pamona lopango basaka bakweke bazelo ebele motu na ye bamelani masanga kofunanga mbangu. Biko oyo eza ya jelo. J'aime l'ordre, moi j'aime l'ordre dans ma vie. Oyo eza jelo te, oyo eza batisima telo ojo omona eza. Yo paki ozomona oyo eza bien bien. Papa nga nayebi te, nga nasaka babriki te. Papa oyo awa balobi ya paki, balobi papa oyo awa azo coopérer na mama nde bazosala babriki. Tika kowangana, bomelaka kene na mama awa papa papa. Ngai namelaka kene. C'est non manqué, c'est non manqué, c'est non manqué. Tata. Oh, pas mukulu na manqué. Attention, moi je suis là. Pas mukulu na manqué. Soko manqué, soko manqué ngai. Nga asala nini? Asesenganya makambo. Makambo badi otia na mesa ya aluki te lokola ngai nabaki yeba yeba apesa ngai bee. Aja mona. Nzoka eza bongo. Ata naza na attention. Moyibi. Abalaka te abota bota grand frère. Yelo. Yelo. Na tonga. Papa na mama na papa. Natonga te. Ngai te tata. Natongi te. Oza na escalier. Nga nazali na si po tokukana namata na escalier. Namati na escalier. Mpo na nini namati na escalier? Mpo nazali tata. Mpo na bana nani? Na bana siani. Mpo nini na yo bana siani? Yo na moko kona na yo toti makambo wana. Nazalaka kitoko eh. Sikoyo balobi bozotonga nga mwasi. Nazotonga yo te Pielo, nazali tata. Nafungoli Bible, Abraham azoyebisa Isaki mpo na nini ozokamata Elizabeth te. Elizabeth na Abraham. Nde tosofonisi. Nini? Nde tosofonisi. Nini? Nde tosofonisi. Tosofonisi. Eza na nde tosofonisi. Amoni Pielo eza nini? Pielo. Ayebi koloba te. Anayebi koloba te. Ngai nakuti mwai. Oza na mbongo. Omoni ngai nalingaka ndenge nini lokola babeda efumu baza na baigete zino yo mpe sala lokola bango ozala te depend baza na mpoto kasi oza na kisasa oza na mbongo oza mojangi te jwa mosi mpo okoma na brasi ya mobali okoma responsable ozo omona moto azalaka responsable soki aza na français ngo elingi bino te. C'est quoi ça, papa na maman? Bongo bino lingala te. Moto akomaka moto bajwa yo na lifiko batosa yo ebongi. Efakoma responsable. Opekisa mama. Okomi responsable. Papa, ça sera la honte devant mes amis, mes collègues, na ye na bango ba. Tata koloba français te. Monoko wana. Oza mokolo tala leki balaki yo na nsima ndenge bayoki yo. Ekosala eloko te. Yo mpe bato bakobe pera bana bongo. Bala tata. Na bala. Na bala. Nakobala ngai. Yo bala. Nabala Fodokolo. Ok, c'est bon, c'est bon. Fodokolo. Papa, maman, nayoki, nayoki. Bokanisa te navandi boye, nazala na esengo, naza na mwasi te na ndako, j'ai pas des enfants. Naye na posa ya stabilité. D'abord, c'est la stabilité. Nazala oyo nazali. Stabilisateur. Stabilité, je parle. Nayo pe na âge na olingi pe kolinga classe te. Etali yo. Quand nga na otanga na classe yo na fenêtre ozobwaka lisu boye. Obe mafuta. Mafuta na ngai mpe ndenge ebeti ye. Likambo te nayebi. Amoni ngai naboyaka nini te ozala na mbongo. Oleki boye pesa bolo ozwa mbongo. Ozwa bolo. Kau opesi mbongo oleki. Wana okozwa Awa libo. bana bayali te. Ok, ce que je vais faire, ce que je vais faire, Katekisi. Ntango na yo yaya eleki azoluba ozofungola mbanga. Kuti koteka mpe kiboya na ye likolo ya mbongo nanga azaka yaya. Likambo te. Nazosala choix malamu bokomona. Vene nani yaka na tosana ye. Toujours na longwe te. Non na longwe te papa. Boka. Oh. Na pouvoir. Ah. Opesi papa. Na motuka tokei. Te, te botika Tokei na motuka kojonga londako te. Oyo yaya te. Fene vene vene papa. Bapekisa tout le temps. Nalobi ah. Bapekisa tout le temps. Nalingi motu moko. Me nani abuta Pielo? Nani abuta Pielo? Nabimi zuba Pielo akomobima mpo bani nga tata nazongi nsima. Kende okamata mbongo wana mpo bani bia. Kende opesa basi ya ndongo. Na motu te baninga nyonso neti kare pulusa tika na ye nayebi ke nasengaka mingi abi te nana trop c'est trop kosenga eleki ngai kosenga eleki ngai abi ee napesi yo mingi osala yango eloko te olesa kaka bana na yo abi osala yango eloko te kaka kolesa bana bana bakoli bana basunga yo ana raison ana raison makasi wana mosala makasi kuta nzoto nwana osalela yango ngai na na likambo mosusu akoloba te ngai nalesi bino nabokoli bino esenga motu bozongisa bobisi mondele alembi kari nalembi yango nazwi décision bandeko ya tata bino bomona ata moko tasala defile awa ya kotika bino te eloko kolia yo yebi yo yebi soki mpo na ngai faa naboto ata liboso obokola nga yango ndenge boza wana naolia kaka na mitu na bino naolata kaka na mitu na bino. Marina ezaki te ke ndeko na akendaka koluka azwisi bamibali na ye abimi na bango 2 jours 3 jours ozomona ye awa te, lobi na ntongo yo olingi osala yango te, mais fufu okolia yango te. Mama, toloba yango mpo fufu toliaka biso nyonso. Fufu toliaka awa ezalaka na jour bamibali na nga bapenga bambongo na ye nango tolie, mais yo ozolingi kozwa mibali te, mais ozolia fufu babongo ba mibali baopesa biso bampunda na yo to mpunda na yo te. Marina. Nde aza na si akoli. Nakosala kindumba te. Ozobenga mosala wana, ozolinga bato wana, eza mosala nini? Nabi yaya Marina, nabi wana ni Marina oyo yaya te, osala option. Nakosala kindumba. Natuni bato, osala option ntango otanga. Mekelu na mama ndenge mama wana biloko foni yaka na yo kindumba banda na kokola yo, bandanga na kokola zo malade. Mama, ye utoke. Nazo malade. Mama, banda otango mbongo nyonso mafutuli, otanga, ozwi diplôme, omati Lovanium, ozwi diplôme nyonso soki ya graduat, osalaka siko nini? Oza mosala na yo, métier na yo na nini? Wana na marchandise nanga natambolakayela ye mpe asimbelo mpe yo kotindanga na kosala kindumba te. Oza mama modele. Apesa ye perruque na ye, mibali. Nazwi perruque ya leki nao, nga nalati perruque ya leki, yo ningi okabolanga na Na ndako oyo. Akokabolanga na yo te. Ye lelo akokufa, nga na okotikala. Okabolanga na yo, nalati perruque na ye. Okokufa liboso otikanga. Nalobi boye, mille esprit, à partir ya lelo nzongo fo eza ya moke yanga na ye. Question olieta olimo na mokili. Alimwa abomaka te. Mama na nga kabuza aza makila na ngai mpe biso mpe toya bapatriarcat. Osala nga mpe eloko te, nalataka mpe elamba na otatika. Ya mama. Nakwaki yango na mambo mama bino tomoni ye obomisa oyo asasali na vie ono. Na ndeni ovandi kaka? Nasengi yo epola, nandimi kolobela bana na ye bamakambo ezanga ntina. Yo mambo oloba na yo koloba ngo na bana na yo ota mambo. Oke kosokoli bia obongi no mpe biobalaka. Onga na ye olanda ye, yo okabola nanga likolo na ye. Oza combien na sala? Na 50 sikoyo edo mpe 5000. Opesa na kote. Osengelanga mbongo, osengelaki nga mbongo, yo oza monoko te, monoko bongo mbinga ti ka nde babali awandaki papa naza besoin mbongo boye, asengaki, c'est tout. Abona kogangela nini wana nga? Kogangela nini? Obanda obangi tiyoka aza papa na yo. Yo mpe koyebisanga biso opesi nga mbamoni. Oloba te, so omoni koloba te, ofandi. Se nokelanga mpe université te na bana na ngai. Décision nyonso ekozwa, moi j'appuie. Yo ozali wapi? Yeyo. Telemi kote. Papa e. Eh? Atelemi kote nini yango nano? Eza baveya. Mosala nano boye te. Likambo nini nazobima ko? Attends, je te rappelle à tout à l'heure. Obongo mati boko nini? Hein? Mati boko nini? Eloko te. Donc oka douceur te. Quelle douceur? Douceur libanda na ndako, chéri. Yaka na. Oza impression yo oza kokanga nga, likambo nini ko? Papa, yaka na. Hein? Mwana olobi ayebisaki mama mbongo classe te. Yo olobaki nanga mbongo classe? Kasi alobaki te. Pakolo mafaku alobaki te, nga nalobi fo azwa mbongo ya classe kasi. Combien? Yo moko okokaka koloba te. Aloba te nini, papa? Bongo combien? Loba papa, nalobi 250. Ok, les choix. Mafaku. Les choix. Ah ah. Toyebisaki na buta nga apesa yo, nga opesa na ye nga ntango nandika kokogangela gangela gangela nga kaka ntina nini yango na. otanga vraiment moto atanga mbongo opesa ngai ya kokoso nakotika na kokoso po baparent nini yango Nzambe apesanga vraiment? Ya bachangeaka mpe te. Oyebi magasin bachangeaka baparent to change na yo. Po neti ngai nde naza boye, na change nanga mobali. Po mokolo mosusu nakolamuka kaka na ntongo boye, na change yo. Mpo kokoloba po nalamuki na change tata na mama. Ya mwana botama na tata azanga sens. Bovimba na vimba na booloba eloko te. Bana bovimba na vimba ya nini? Simona likelo ya oloba te, okie na bino ti. Ngalinga na viva na hypocrisie te. Fima oboye lokola copine na nga, nzoka nde na simolia ya nga esimba te. Nga esimba te, nga ba complexe te, na rassure na nga. Eh, na présente relation na nga Fabrice Mola, auta na ne Paris trop d'écart, vie na nga ya makasi. Yo na nsima nango ozwa numéro ya Fabrice Mola, obenga ye, oloba n'importe quoi sur moi. Kasi Fabrice Mola oboyanga. Abengi ngai Fabrice Mola te. Fabrice Mola abengi nga, bazali na vie na ngai, naboya. Bazali na vie na nga Patrick Tshisekedi Maboko, Banque Famille Royale, naboya koyamba ye likolo na yo. Relation na nga mama afia zuwa relation nango sola nango. Te princesse, nga mpe bakoli nanga telanga numéro. Nani Maitesse, olobi ke non, Fabrice Mola vie na ye. Makasi, yo oyebi. Nayebi yo mpo olobi Patrick Tshisekedi Maboko Bantu vie na yo. Papa, zelana na mama sikoyo tosala boye. Kataleya, soki wana vie ya copine na yo, kozalaka presa kosenga numéro te, kozala mpe presa koloba bilobaloba te. Zela copine na yo mpe so aval ozwa numéro ya vie na ye. Ekiri na biso eza ekiri te ke non, basalaki boye, batongaki oyo alataki mabe, oyo azalaki mbala motu te. Tozala baintellectuel, esalaka na mama na ozela to bafingo mitu esalaka, mais osalaka makambo. Etali yo te, etali yo te, kipo te kaka batela molai. Olingi nini? Age na yo ozokoyeba makambo ya basali mpona olingi kozala libabe. Olingi nini? Olingi nini? Etali yo. Awa nde lokoso. Epa na bino nayebi ke awa ezangaka te, eza place moko. Otabeti mundu. Ezanga bosuka suka. Bima, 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 nabi bima. Bima na yo, ninga na yo te, eza mbali bosuka bima wana kota. Okende te. Na biso tala okandela. Mille esprit makasi, omoni makasi. Biso comprendre, toyebi déjà eloko afiki. Ozela mokili kala. Afinga betisa makasi moko esala mwa mwani naye koluka yo na kopesa na tuni. Ngana nani? Moto amanke bayaya na yo, moto amanke bayaya na yo, yo olobelo tozokotela ye. Moto amanke bayembe, oui, na camarade ya yano na ya. Camarade nyonso aya nanga te, eza mbala. Batuna eloko eleka, batuna kati. Babula oyo. Nango bula ofingaka te. Beta bango. Mama, mama, mama. Bien. Malina. Malina. Viens. Tu as peur de quoi? Ferme la porte. Ferme la porte. Ferme la porte et puis... Ok. Ça va? Tu as peur de quoi? Sasa makambo petit quand même okoboyi. Soko mama lelo oyini yini ayebi pourquoi alingiki oya mpe yo otikala ya kenda okobenga ye par rapport ya quoi? Attends. Normal, c'est pas normal. Comment tu as dit se comporter? Et tu sais, nga nazala na confiance na vie. Parce que souvent ntango tokenda staff, moto acréaka mpenza makasi na bavie masuwa. Et puis nga naza vraiment étonné par rapport ya barapport oyo opesangaki. Oyoka ata soni te na ndenge mabe te. Il y a des choses oyo motu faut azala nao na conscience. Là, tu es chez moi, dans ma maison. Oyesanga tokendaka bastaff, tosalaka, moto acréaka. Tala nao age na yo, tala age ya Maswaku. Nga de fois ezosalanga soni, esanga soni. Maswako abalinga mwa moke, aza tata mokolo. Maswako aza tata mokolo, fallait apesanga valeur, arespecte nga. Naboteli ye mwana. Oyebi combien basemukaka na nga, baninga ya age na nga, baninga ya génération na nga? Leyo bamarlene Kasanga la naturel aza na France, afandi aosa vie. Mais ngai nayebi te soki ezalaki ka bolingo ya normal. Ti lelo natuna Nzambe, nayebaka na nga te. Et là, je suis là na ndenge bostafaka ndako ya Maswaku yango oyo te. Tala bakiti, ndako ya Maswaku, bakiti ya plastique. Aolata, alati, amimoni lokola jeune garçon, alati pantalon ekangi ye, abimi, atamboli. Yoka nti nga nde naza bonga mpe nalata pantalon. Lelo nabengi so nalati pantalon mpo omona ke Maswaku nde aza na akati nga mopende. Olata pantalon te, akati nga mopende nzoto. Alati nga naliki wana mobali oza mokalme. Omoni baje bosala libanda, je peux le faire même la fois 4 fois 10 fois 5 na mettre bino en Comprendre, Masoko aza mobali nini, aza pire ve nanga masanga. Vraiment la honte. Tala mwana ya soi disant boss, mwana ya soi disant soki ti nani. Basurprise eza. Ozongonga mabe pamba, nazose réserve. Ozwa nga mwana mwasi na yo, oka soni teke yo jeune garçon ozotamba na batata mikolo, olakisaka bango bavie ya bafille nyonso bozala libanda. Je suis au courant de tout et sauf rien du tout. Mais na ntango nakoki komi ridiculiser te, kose rabaisser ti na niveau na bino, parce que Maswaku na epela mandefa mpe maza nango maza tata zoba na finge na miso ya mwana ye. Alors, dis, et Justin, Nzengo, je vais te rappeler, mon frère. D'accord. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Je vais te rappeler. Merci beaucoup. Allez, allez, viens. Viens, oh. Marina, Marina, tu as perdu quoi? Allez, viens, viens à côté de moi. Viens. Venez. Telema ko. Allez, mets ici. Viens te mettre ici. Marina, ça va? Ça va? C'est bon. Nakanisi mama yebisaki aza na posa ya kozala na yo. Ok? Comme ça, là, nga funa sukola lo. Un chocolat. Attends. D'abord, c'est là, c'est là. Biso mibale. Biso mibale? Oui, tobandi na douche après. Fatou. Wana nango bengi Fatou. Oza mwasi na biso, yoka, omoni badefo mosusu babomba mobali na miso mwana. So oza mposa opesa mobali no reproche, kolinga te ke non, mwana aza wana, koloba banimporte kozoloba. Ocomprendre nga na comprendre Masoko amasa na nga vie na nga, nga na osola na vie, tosola par rapport ya makambo ebisinga ke asokipaka na yo bien te. Nga na osola na ye, Masoko mobali mingi, nga amasa na nga. Parfois ntango yo ovandisaki, olobelaki, olobelaki bien te. Nga azwaka ntango ya kosola na ye mpo nga na mobali likambo te. Mais oui. Kasi limbisa ye mpe ta lox te ye yaya nde yo olingi lox wana. Ntango okenda mpa babasi na bino wana, okende mpe na salon, balingi ye lox. Telo eza te, eza te, mwa limbisanga beti. Banda nayebi amesaka yoka. Bakopema soko. Tala ngai, omoni te kotali ngai. Omona, balobi dis-moi qui tu fréquentes et je te dirai qui tu es. Ntango tata na yo azo fréquenter bato oyo baza na niveau même pas ya mwana oyo akozala nde ya liboso. Je vais arranger quelque chose. Na accompagner. Non, pas de souci. Attends, je... comme ça. Voilà. Nabongisa nanu nani ke comme ça toyiba comment. Chérie, ah, boza en chauffe oh. Oui, ezali na libanda mais il y a pas de courant, il y a pas de courant. Il n'y a pas de courant. Attends, je vais arranger ici. D'accord. namoni oza na baeswi awa naozwa ya rose. Pas de souci. Oyo ezali chambre moko na nasala yango uniquement mpona makambo oyo mama ayebi. Ok. Yango makambo nyonso esalamaka soki nazali na mopaya. Ata yo ndenge oza wana oyeli nga mobali ya boye atake mama. Ça tombe bien. Ma soeur mpe. Oh. Quoi là? Oyebi ba wisto médecin oyo na kokai te. Nalubi lelo naye na butu vertige. Heureusement je dormais ici. Il faut me dire parce que faut sérieux. Ça va, vous allez bien? Paul, qui me va? Nazili yo kuna monani te. Oyaki te mpo ya nini? Non, nazali na palais. Mère abenga bando opesanga rapport yango osala. Même nga mpe naza étonné par rapport oya na palais no okuta bakiti ya boye, donc eleki nga makasi te. Oh mais yo oza komona ngo étrange komona bakiti ya plastique. Par rapport baglace oyo nga nayebi. Kota na ndako ya mikonzi okokuta kaka TV ya monene avec des poufs. C'est fini. C'est pas normal. Kolanda bango te baventrier bango moko basepelaka na basuki oyo. Veyo oza ve nango bakanyama mosusu mwasi nayebisi nga esali mabe te mwana biso ngo boyeza te, mais avant kostafe libanda ifo koarrangement na palais po palais nde eza base ya masolo. Ocomprendre ve yo oza ve nano na tino na defaut te oyebi bien. Ici c'est moi le chef. Nayebi te. Ngai nde moto naza kosala. Mais sikoyo le problème eza quand tu te prends pour chef, zala mpe chef akopesa. Oui, quand on t'occupe pas, atokipe nga tokipe nga ndenge nini? Parce que tu es un homme fou, un homme malade qui ne sait pas prendre en charge sa famille. Un homme malade qui va gaspiller son argent dehors tandis que sa famille va kokufa na nzala. Être responsable, il faut pas banana. Moi, un homme malade. Ah, bah, c'est pas arrête tes bêtises. Comment dit na respectaka yo ebele parce que j'ai été bien éduqué chez moi. Mais tout excès butu. Omoni mwana nga aobima libanda ataki eza kindumba nde tata na ye osala nde tata na azobima wana baminere bokanisi nde bobima na bana bato ya mike boloka bango butu moi bolakisa bolumbu na bino batata epai ya bana mike bopesa bango malédiction maswaku mabe yo ozosala libanda ezongelaka yo mwana nga emoni te. Qui t'a dit que? Nayebisi yo mama nyonso osalaka mama nyonso zoba tosala libanda nayebi nyonso me nakolando te masoko nalando libanda te mpona sisa valeur na ngaki bomwasi na age na otata mokolo tala bacamarade. Azali mokolo moni mwana moke. Naotoyebisa tutele. Nasa ndenge atie soki moke eza luki. Alingi asala mwa staff. Otiluka esa bino kitoko makasi. Tokende kosala vine. Yaya bokende osala bavine me boyebaka bana bato ya mike bolakisa mitakala na bakopibliaka yo un jour. Bakusala yango te parce que je fais pas ça. Yo olumuna bango kende bimaka mibale mike. Fati yo oza liboma yo moko mpo oza mwana moke bongo olinganga mpo na nini? Okanisi nzoto nde bato bakokanisa oza mokolo te mpe setafa kende osoli mabe. Leme kwiza kwiza kutubila kento munu kende te paka bana kende kende na kubima te. Tobengana. Nasilisi ntango mosusu makambo oyo ntango mosusu naza na yango, après nde wana mona nzela natia na solo ya glace comme ça. Et maintenant tu peux venir. Marina? Eh? Ah. Ah, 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 ah. Osinaki déjà. Bonjour. Bonjour, Mokanya, ça va? Ça va bien, ton père? Ouais, c'est Oui, c'est ton ami. Ouais, c'est mon ami. Il s'appelle Ross, tonton Ross. Tonton Ross, bonjour. Bonjour. Respectons les gestes barrières. Malheureusement, moi j'ai oublié. C'est pas un problème. Déjà, je te protège plus que moi, je me suis protégée. Tu prends quoi? Ah, de l'eau. Ah, d'accord. Tu es mariée? Pas encore. Je suis fiancée. Elle est toujours comme ça, il faut comprendre. Hein. Vous étudiez? Ça va? Vous étudiez? Non. Ah. Pourquoi tout ça? Ah, j'ai dit ça bon, non? Mais pourquoi, dis-moi? Bah, il m'a pas comme ça, j'ai les gestes barrières. T'as vu? Mais on a mis autant. Quoi? Je vais dire lubrifiant. Non. En fait, lubrifiant, mais qui est dans mon avis, Pourquoi autant de questions? Là, tu me dis ça? Arrête, s'il te plaît. C'est la première fois. Tout le monde. Oyokana bien te. Pour l'instant, je fais rien. Pourquoi? Parce qu'il n'y a pas. Comment ça? Okanya asedébrouillaka. Non, il n'a pas dit qu'asedébrouillaka. Yo nde moto olobi asedébrouillaka. Ye alobi asala eloko te. Non, aza timide. Ao répondre na question ba monte parce que eza mbala liboso. Il a répondu na question deux fois deux fois. Osala. Je fais rien dans la vie. On a préparé le mbanga et le foufou. Tu manges ça? Oui, je mange. Ah, d'accord. Tu vois? Oh, bon, je dois reprendre. Toi, tu manges pas le mbanga. J'aime trop. Le mbanga. Toi, tu manges le miki là. Non, les mipanzi. Moi, je ne connais pas préparer, tu sais. C'est seulement Loulé qui prépare. Mais tu sais que c'est pas gentil. Okola déjà, on a moi aussi, il faut qu'on m'en lamba. Oui, normalement. Ah, Lula Zali, maman Zali. Nalamba na même lo moi bon. Non, non. Namoni mfi moi eza poto, namoni alol pa eh alol pa camarade. Yo mozo marteler bien te maman. Azol azol ka camarade ko mon solola. Asa na salon de coiffure. Na ko beauty shop. So est-ce qu'il y a bicho qui azol ka mami? Aza na pene 3000 amis na Facebook na ye, na WhatsApp na ye, il a des amis, alors tika ye tranquille. Oh. Aza camarade ya Luna. Azali camarade ya Luna sikoyo na bino kesa asuki kuna. Eva camarade ya Luna. Alors sikoyo makambo na kati wana ekeli kwani. Mais quand même fufu comprendre ye. Eh, traîner, tu sais. Oui, mais Ye ba mon cœur, mon petit cœur. Oh, mais elle est mon petit cœur. Donc, na biso balobelaka soki oza te na changer ozonga te sale oza rose. Aza administrateur ya WhatsApp. C'est vrai, 50 $. Mais non, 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 là, otinda yo te, na yo. Ok. Voilà, petit chemise à tissu. C'est pas grave. Mais changer perruque, s'il te plaît. Ah, baby, il fait chaud en fait. Ça, j'ai mis ça pour mon bébé. Change. Non, non, ça, on sait le roi Suki. Le roi Suki, chinois. On va ça, ça, c'est un manque de respect. On va d'abord dans la chambre. Non mais c'est chérie. Akili parce que apparemment vous avez assez trop d'autorité qui a. Yo zaki to tike soto. Yena ye. Soki ngo bengana bon. Parce qu'elle parle trop. C'est ça le problème. Elle parle trop. Elle parle trop. S'il vous plaît. Ah, tu l'as compris, hein? Tu l'as compris. Donc elle t'a posé trop de questions. Non, je t'interdis ce genre de choses. Quand j'ai dit ça, elle m'a préparé les mangues et les propos, on mange. Lui, t'a dit ça. Oui, il a dit ça, non? Je suis sûre. Il a dit ça. Oui, il a dit. Kalina, yango abete ekolia. Mais ça fait quoi s'il a dit? Non, s'il te plaît, boni boni. Ça, na kimia te, oza mwana mwasi. Pourquoi tu cries? Oh. Mais sérieusement, quand il voit des gens apanikaka mingi, Moni, panique. Ce n'est pas grave, même s'il a dit ça. S'il a dit quoi. Otuni age na ye pourquoi? Ala mwa moke. Ala mwa moke. Ah, vas-y, nakuni. Nalingi naloba na yo, yeba ke je n'ai pas aimé. Ok? Je n'ai pas aimé puisque ngai oyibi nga na yo ndenge makambo yango tobandela. Alors, je ne peux pas accepter ya kutini ya kuyela nga mwana na je ne sais pas lokomi okomi kusala kutrompe ngai ya kusala kabaje na banene yo to ndenge nini? Tu me demandes soki asali nini? C'est Marina, si c'est Marina là. Ngai tuyuk tusololi na ye tusololi na ye et puis nga nakoti de façon que nabongisa na douce tout ça. Oh, tellement que na mekaki kobimisa ba biloko nyonso ezalaki na poche natiki wana. Marina, elle m'a volé. Hein? Di, yebisa ye na yo moko soko bolingi te tokoma makambo ya justice entre ngai. D'ailleurs nga kutu na komonana na makambo wana te. Je vais envoyer mon avocat maître Jean-Michel ou soit maître Ricky et je vais envoyer comme ça bino mokolo samba puisque Marina wana fazongisa mbongo wana kamati fazongisa mbongo wana soko oyibi ke okotindela nga bana ne yo parmi bana ne yo mwana moko aza moyibi tu ne peux pas envoyer la fille, hein? Natambuka te comment Theresia, ce que moi je vais pas to nadi makambo ya maboko milai na Cardozo tozalaka boyi te. Bato mosusu nazwaka jamais eloko etikala kosalamela ngai e maintenant lokola ekomi eloko ndeke oyo eyaki wana ayibi ngai, naza na posa ya komona mbongo na ngai quelque soit ezali combien, naza na posa na yango puisque moi je ne veux pas que non nazala na mwasi moko boyi mwasi akenda kosala ngai soki nini. Omoni soki bato baondima te ke na quartier awa yo oza grande sœur na ngai, eza par rapport ya attitude na yo. Yoka mpo na nini attitude na ngai yayebo owumeli nde na Kinshasa awa po oko balinga ya koka te te. Naloba mamu ndenge nini ngai nauta na mboka, nabotama kuna na mboka tata. Ah, tika kosala bongo. Lingala na ngai ni bino bokolo lingala bino ya Kisasa mpo bobotama, ngai nabotama na village na ye villageois. Omoni ba français baloba quelle que soit les grandeurs du revolver, c'est par rapport au temps. Omoni elakisi nini? Yo oti Mbandaka, baboti yo pan, baboti ya première fois, baboti ngai Gogan Sibram de King Molimo. Mais na quartier awa, ntango oleka na quartier awa, ti bato basingo mokuse nga nasepela nango paki mokuse esanga mpasi. Mais sikoyo yo moko mpe wana esprit te, bafingi yo okei oleli, bafingi yo otie pasola, otie pasola. Pasola naboli bango. Oboli bango, okeli bango, obola bango. Naboli bango mpenza na mitu pa. Bongo ti polisi ya bino ekangi nga. So mposa akangi yo, okima te, yo okima olobi te nga polisi okanga te. Bimisa mbongo oyo obanda okende ofuta kolo, ozofuta te. Pesanga mbongo ya courant, opesanga mbongo ya crédit d'eau. Mbongo nini? Obimisi mbongo ya courant, obimisi nga mbongo ya crédit d'eau. Crédit d'eau nini? Ya courant naliaki, mais ya crédit d'eau nini? Toza nini? Ya mai oyibi te, ya mai oyibi te. Okende te mbongo ya pani. Sanga misatu. Balingi baya kokata courant, balingi bakatanga mai. Jour na ke. Ozokende kofuta mbongo ofuti te. Bimisa mbongo, bimisa mbongo. Apesaki mbongo te. Yo oza moyibi. Bimisa mbongo. Ah, ale boto bobe. Ale bobe mama. Ntakomba. Bebe. Soki lofani boye lozosola nini? Ale bobe. Ozoyebisa nini? Yo oza mokulu, yo ozali leki. Te lofani boye lozosola nini? Po adi mbongo akedi te to adi mbongo esine. Tata. Tata boni, yo koluka nga nde na makambo. Nga nde tokosolola makambo mosusu alobi yo tokosolola makambo ya mbongo ya mai. Est-ce ezalaka bongo tata? Merci, ozali mbongo ya mai. Nazofuta yango te. Nafuta. Mama esila. Super. Mama. Super. Mama. Mbongo ya kula na mai eza mbongo ya leta, eza mbongo na yo te. Eza mpe mbongo ya pere na yo te, na ngai mpe mo eza mpe mbongo na ngai ezali te. Mpo na nini yo bapisi yo confiance? Opisa sanza moko omeli mbongo ya mibale te ya misato mpo na nini? Mpo baya kokata biso mai na Ya Pierrot alakeli Yo moto okuta Pierrot. Yo moto okuta Pierrot. Pierrot asali mwana yo. Répété. Malembe bongo te. Nabeti calcul. Oyo Pierrot alaki nga mbongo ape nga lobi. Nalia nanu oyo bongo ito nazwi nakozongisa. Pierrot asali mwana yo okuta. Ya voyage. Oyebi pasi nini omona mpona buta Pierrot. Tata malembe, tata malembe, babetaka mwana mobali. Tango na yo, tango na yo, tango na yo. Oza mwana liboso. Oyibi eloko nini? Boni? Zuba. Baba na ye te. Mwana mobali ngai nazali mwana mwasi ngai nazoluba ne adi mbongo mai adi mbongo kuna naloba te zuba kizengi ya yaya. Soki moto ale mbongo ya kula maye bozala na mai sikoyo okataka leki na yo mpona oyebaki te yo okanisi te awa etoko te moto ake atoki mai idiba moto atoki mai Jani, Jani. kota njube lokola Yesu. Jani, Jani, nalobi bien, nalobi bien. Siko mwana no mpe azali mwana liboso. Kwani azozonga nsima yo oza mofani nini boyi? Boyi nini? Ikune te na kiwenga mbafeti. Yo oza mokolo yo nde moto okopisaka bango mayele te. Ah, peti na ngai ye mosa. Na mayele nini? Na mayele nini wapesa biso? Ya mbandaka wana ke na molai. Yango na bakoloba na nga na mayele nini? Eh mama, est-ce ezalaka? We mongo, we mongo olangaki. So azali mwana nga nga naza mutunu nga azali mongala te nga tata na buti oyo naza bakundulu bakundulu ozoyoka ozoyoka pota lala nyonso pota tata nayuki nga bangai wana okende otanga kalasi kalasi okalasi tata oboleke joue papa oboleke ajoue na yo Ya dodo ayo ba siponi wa mutu siponi papa akeba ngai nakamata lipamu te soki ayeli nga kizengi akengaka kizengi te Amoni ntango yo ojo oloba na ye eza lokola ojo oloba na bokulaka molosi lolungo to Félicien Yoko. Nalobi na Félicien Yoko te. Félicien Yoko moto akumbaka ye kuna akeye États-Unis na bana. Mpe yo olingi oyo akotia yo aloba na moto ya ye mbongo te. Nalobi eh. Bakiti wana oti wapi? Oyo oti osani? Naki correct. Mjibi, mjibi. Mais attends, il m'a parlé de, je crois que c'était 10 000 $. Est-ce que moi je peux faire une affaire de 10 000 $ Pour gagner combien à la fin? Ouais, c'est ce que je dis, l'intérêt de combien? Mais attends, nous blaguons. Intérêt à 1500, je vais faire quoi avec ça? Si au moins, il m'est proposé au moins une affaire de 50 000, je sais qu'il y en a 4 qui vont me retrouver à 10 000, là, ça passe. Ok, d'accord alors. Merci beaucoup. D'accord, c'est mieux alors. Tout en la ville alors. Tout en la siko la ville, la Coco Jumbo. D'accord. Sanoki te. Attends. Amoni pala comme tout là. Eya ngai. Ok. Ah, ya maman. Ouais, c'est vrai. Oui, très bien. Moi, je suis depuis longtemps. Mignon garçon. Oh. Mais c'est bien, c'est bien. Omba kitoko. Oh, merci. Oyebi baloba no pango. Tokoza kitoko sola malasi elengi donc. Oh, merci. Omutuka no. Ouais, bon, naza bon. Naza na jeep. En attendant que jeep eza na mwa problème moke, j'ai dit natambola na Mercedes. Ah, nga mpe keti na ngai nayebi koluka moninga na ngai pa ba camarade na ngai Nela, Nela Eonga mwasi ya pasteur Anisi. Ok. Naye kotika bango bakoli moko boye mama bango mama Magi azala na Londres ndati nde nga natika biloko moko awa nazwi mwa crevaison yo nabengi mécanicien na nga abongisa yanga pine. Ça va aller alors, merci. Oh, bon, toto. Kosala ta connaissance tika boye. Nakoki koko diambo, nga nakenda koko diambo trop. Ok. Bon, moi c'est Pierrot, hein. Pierrot, Thérèse. Thérèse, hein. Ah donc bande en fait okenda ozoke koko sikoyo. Ok koko nga biso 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 na na ndako na salut na ke koko. Bon, na ke biso ngwa sima ba ba do ba pote biso ya ville na ba. Bon, dans ce cas, je sais pas, otika mutu alors. Thérèse na ka moki. Mais tokoki na oyo ya ngai. Tokela après tozonga lokale. Oyo akolandisela nasi voiture. Ok, okotika na voiture na ndako te. Bien sûr, sûr. Eh, Dozo, Ah, c'est bon. J'ai aimé. Oyebi mais il faut soko nazali yo natalaka sikoyo ndenge yo ozali sikoyo nalobiki omona yango mabe te abali yo quand même abali yo. C'est-à-dire? Qu'est-ce que c'est phrase? Ozosala lokola mama nalingaki bisa yo te façon d'être na ngai. Façon d'être na ngai esengaki nde olinga koya na mingi yango na yeti naye koye na na satisfait sikoyo oyo eza nango eza soni. Abali yo ozala ata na bolingo te Ah, c'est kotondi te. C'est kotondi te. Ah, eza nango kutu meme pa likambo. Wana kozala partout. C'est vrai. Nga kuna mobali il faut tozala 4 3 2. Ne me dis pas ça. Mais je te jure. Nga nga moko bonaki boye nde tozali biso moko na ye nanga bino mpenza. Soki camarade yango azalaki boye noyana na ye soki notala ematisaka mafuta. Wana mposa moko nani tozali biso mibale. Soki ozali na camarade na ye omatisaka mafuta. C'est vrai. Nga alinga nanga partout. Un cop nanga. Mais cherchez-moi un autre. Oui, T'inquiète, je vais te ramener une belle bois noir comme ça. Wana posa bois noir. Bien sûr, yoza pembe quand même. Hmm? Aza. C'est vrai. Bois noir matolo. Olingaka balolo ti. Olingaka bongo ti. Non, ce n'est pas grave. Liba yango soko oye moto esepelisi motema. Omatisi nga mwa Si à part kutu oyo eza ya yo oyo j'ai rajouté quelque chose ou quand même propose osepela. Alors nakokopesa yo clé de chambre. Wow, quelle confiance. Non, oyo oyebi awa nga makambo yango elekaka je ne peux pas être là-bas là où là awa c'est pour cela nalingaka. Comme ça, na ye ata oza te tovanda. Bien sûr. Oh, dis n'importe quoi. Dis. Ebande. Ebande. Yo. Ni. Oni.